Welcome, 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 man of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kembona Yahweh. Are you happy? Est-ce que vous en avez esengo? La qui c'est esengo? Amen. Praise God. Kembona Yahweh. I'm glad to be here again Nazana tonight esengo ya kozala lisusu awa na bino na pokwa lelo. to be with you beautiful people of Kinshasa. Nazala kozala ka elongo na bato ya kitoko oyo bazali awa na Kinshasa. I bring again greetings from my home. Napesi bino lisusu ba salutation minene ya bato na ngai. Be- And I want to acknowledge your pastor and his wife. Nalingi na reconnaître lisusu pasteur na ope na mwasi na ye. I want to thank them for this invitation. Pe na pesi bango lisusu merci pour na invitation oyo. It's my first time in the DRC, Ezali mbala na nga liboso ya koya na RDC. and I like it here. Pe na sepeli nango mingi. Amen. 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 Are you learning about the anointing? Est-ce que vous allez comprendre oyo nini onction ezali? Do you want to learn more? Est-ce que lingi oyeba lisusu mingi na oyo etali onction? Amen. Amen. If I could give you all money, Soki nakoki kopesa o mbongo nyonso ya mokili. it will only help you for a little while. Okosalela yango kaka mpo na mwa ntango moke. But what I am sharing with you in the few days that I'm here, Mais oyo nazali kopesa bino na mwa mikolo oyo tozolekisa it's greater than money. ezali na motuya koleka mbongo. Hallelujah. Amen. It will take you far in life. Ezali eloko ekomema o mosika na bomoi na yo. Amen. It is actually the greatest thing a Christian can run after. Ezali actuellement eloko ya munene oyo mokristo esengeli azala nango to ayeba. So tonight I want to jump straight into the teaching. Mpoko lelo nalingi lisusu na enseigner bino. And I want to teach you on a subject called the road to the anointing. Nalingi na enseigner na oyo etali nzela ya kozwa onction. O nzela oyo ememaka na onction. Amen. Amen. The road to the anointing. La route pour arriver à l'onction. I'm going to read from 2 Kings chapter 2 verse 9. Tokotanga 2 Rois chapitre 2 verset 9. Whilst my interpreter is turning to the scripture, I want to acknowledge Bishop Dag Heward-Mills, Nalingi lisusu na reconnaître ministère ya Bishop Dag. my Avant pastor and totanga passage oyo. my father in the Ye ministry. mutazali pasteur na ngai pe papa na ngai kati na ministère. Amen. Hallelujah. Amen. I am here because of the anointing on his life. Soki nazali awa na esiko na komi ezali pona onction o ezali na Bishop Dag. I believe I have caught some of that anointing. Nazana kondima ete nazwa eloko moko na onction o ezali kati na ye. Hallelujah. Amen. You will know that you have an anointing of someone if you do the same things the person does. Oko reconnaître que ozui onction ya mutu moko songolo soki obandi kosala misala lolinge moko ye abanda kosala. And your pastor is also now a son of Bishop Dag. Pe pasteur na bino pe lelo azali moko na bana ya Bishop Dag. Amen. And that is good news for this church. Pe ezali sango malamu pona lingomba na biso. Because everything Bishop Dag does is big and huge. Pe biloko nyonso Bishop Dag asalaka ezalaka munene pe na impact ya makasi.
So everything here will also be big and huge. Pe ya lolenge wana pe biloko nyonso oyo parole de vérité banosalaka ezala pe munene na impact ya makasi. Amen. Many pastors will come out of this church Ba pasteur mingi barubanda koya awa na église oyo po bazwa onction. Amen. You will not know what the anointing can do for you. Oyebi nanu te makambo nini onction ekoki kosala mpo na yo. I had a church like this, Naza na église moko engomba lokola oyo, but when I met Bishop Dag, me ntango nakutanaki na Bishop Dag, I saw that he had many churches. na sosola ete ye azali na mangomba ebele. And I wondered, how can it be possible? Pe na maro mitu na lolenge nini nakoki kokoma na niveau wana. Because I was a school teacher. Po ngai nazalaki enseignant. I like to reason and think things with the brain. Na en tant que enseignant na lukaka ko comprendre makambo na mayele na ngai. But the anointing Mais na o etali onction, is bigger than your brain. eleki mayele ya mutu na yo. Amen. If you are sitting here tonight and thinking, how can these things be? Soki ozali kaka komituna na pokwa lelo lolenge nini makambo wana ekosalema. Don't think it's strange that things will change in your life and you don't know how it can change. Kokanisa te ke koya na lolenge moko lolenge nini ezali kaka likambo ya onction. Onction nde komema makambo moko oyo kososola te na bomoi na yo. I've started something called the young pastors, the young ministers preaching at my church. Na ka activité moko na église na nga o bazala obenga ngo activité ya ba pasteur ya bilenge to ba pasteur bazo banda. So Sunday evenings I sit in the chair and I let the young people preach. E, na activité wana esala ke mingi mingi nga na vandaka nazoyoka ba pasteur wana lolenge ni bazo teya. And I am surprised to hear the powerful things they are speaking. Pe mingi mingi na kamwaka koyoka makambo mususu balobaka ezali na nguya makasi. I can only attach this to the anointing of the Holy Spirit. Na koki kaka ko reconnaître que ezali onction ya Saint-Esprit nezo sala kati na bango. I see pastors developing also in this church. Pe nazomona lolenge nini ba pasteur mususu bakobima awa na église oyo. Now I also have pastors in other cities of South Africa. Ngai pe sikoyo nakoma na ba pasteur ebele na ba ville mususu ya Afrique du Sud. So every day I'm sending texts to that city, to that city, to that city, to that city. They have a problem, they text me, I text back, just like my father. Donc mikolo nyonso lolenge pe Bishop Dag akoma abanda ko sala ngai pe lelo nakoma bongo ko partager ba message toza ba texto na ba pasteur mususu ya ba extension na nga. When I fly from Cape Town to Johannesburg, my church members wait for me there. Soki nazo déplacer na longwa Cape Town pona okende na Johannesburg na yebi ke lingomba na ngai o ezali kuna ba koyamba nga malamu. Wow. Wow. Even in East London, there's another city called East London in South Africa. Ezana place mususu oyo East London. oyo nakoki kokende ko atterrir. You know London in England, London? Boyebi Londres oyo ezana Angleterre, Londres, ville ya Londres. We also have London in South Africa. Ezana Londres mususu ezana Afrique du Sud. Lokola ville ya Londres, Angleterre. I have a pastor there. Penazana pasteur nanga moko kuna. She's a woman. Aza mwasi. My women are also pastors. Ngai nazana basi o baza pe ba pasteur. So the Amen. women here will also become pastors. So babasi misusu bazali ape bakoki kokoma ba pasteur. Amen. To be a pastor is the greatest work you can ever do. Kozala mobateli ezali musala munene o eleki nyonso. It's better than being a teacher. Eleki kozala professeur. Better than being a doctor. Eleki kozala docteur. Better than being a lawyer. Eleki kozala avocat to juriste. Amen. May you all desire to be pastors and workers for God. Tika eto zala na désir wana ya kokoma pasteur pe osalela Nzambe. Amen. Hallelujah. Amen.
when did I come here? On Wednesday, I taught you that you are all called by God. Tangu nakendaki na esika mona. Na yebisaki bino mercredi na enseignement que batu nyonso babengama, biso nyonso to bengama. Who of you were here on Wednesday? Batu nyonso o bazali awa babengama epanzambe. Wave to me. Wave to me. Ba o bazala ili mercredi bokotomba liboko. Oh, nyonso azalaki mercredi tombola loboko na o. Those people were there on Wednesday. You see, anointing Onction is for those who are called. ezali pona bato babengama epanzambe. And you can make the mistake you think your pastor is the only one that is called. Kosala erreur te akokanisa ke pasteur kaka nde mutu abengama epanzambe. But the Bible says many are called. Bible elobi ete mingi babengama. You are called, Yo pe obengama, and I am called. ngai pe na bengama. Tell your neighbor, you are called. Yebisa pe voisin na o obengama epanzambe. A great missionary once said, don't say you are not called, rather say you did not hear the call. Mosali ya nzambe moko munene alobaki kolobaka te ke nzambe abenga yo te. Loba ndeke na yoka malamu te tangu nzambe abenga yenga. Do you understand? Okososoli? So when anybody asks you if you are called of God to do the work of God, Soki mutu atuni yo, soki esi yo bengama epanzambe. Na musala ya nzambe. and you're not sure, Est-ce que vous allez sûr? just say you have not yet heard the call. Lobaka kake, soko sa sûreté, maintenant na yoki nzambe te alobelinga, mena ebi ka benganga, maintenant na yoki malamu te. But I'm here to tell you that you are called by God. All Nana of you ego are yebisa called ona by poko God. lelo ke biso nyonso to bengama epanzambe. Amen. The Bible says, I have chosen you to bear much fruit. Bible lobi na Jean ke Yesu alobi na bengaki bino po ete bo bota bambuma ebele. Amen. Amen. And your fruit will remain in Pe this church. bambuma oyo ko bota ekomona na pe ekokoba. Amen. Yesterday I told you, now that you are called, you need the anointing Lobi na ebisaki bino ke ndolenge nzambe abengi bino tozali na posa ya onction. Besoin ya onction. to help you in your calling. Po ete esunga yo na appel o nzambe apesi yo. The anointing is the power of God. Onction ezali nguya ya nzambe na bomoi na yo. The anointing is the Holy Spirit of God. Onction ezali action ya Saint-Esprit likolo na bomoi na yo. The anointing is the substance with which Jesus was anointed. Onction ezali substance to matière na oyo Yesu azwaka epakolami na ye po na ministère na ye. And I also explained to you where you can find the anointing. Pe lobi na explikaki bisika nini tokoki komona onction. 3 places. Bisika misatu. With the man of God, Na musaleli ya nzambe, in the man of God, na kati ya musali ya nzambe, or upon a man of pe God. likolo ya musali ya nzambe. Amen. Amen. And lastly, I explained to you what the anointing will do for you. Pe na explikaki lobi makambo nini onction ekoki kosala na bomoi na yo. Now you ask the question, Pastor Chris, now how do we get it? Meta musu boko tunanga Pasteur Chris lolenge nini yo zwaka onction wana. That is what I'm explaining to you tonight. Yango nde eloko na ina expliquer na poko lelo. 2 Kings chapter 2 verse 9. 2 Rois chapitre 2 verset 9. I read finish and then you read. And it came to pass when they were gone over that Elijah said to Elisha, ask what I shall do for thee before I be taken away from thee. And Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. 2 Rois chapitre 2 verset 9. Lorsqu'ils eurent passé, Élie dit à Élisée, demande ce que tu veux que je fasse pour toi avant que je sois enlevé d'avec toi. Élisée répondit, qu'il y ait sur moi, je te prie, une double portion de ton esprit.
Amen. This is a great story in the Bible of how anointing was transferred from one person to another person. Na passage oyo tozomona histoire ya munene oyo ezotalisa lolenge nini onction eleki na mutu moko pe ke na mutu mususu. When Elijah asked Elisha, "What must I do for you?" Eli atunaki Élisée eloko nini nakoki kosala mpo na yo mpo Nzambe azomema ngai. Elisha did not ask for his money. Élisée asengaki mbongo na ye te. He did not ask for his chariots and his horses. Élisée asengaki ete atikela ye bachar na ye na bachevaux na ye. He didn't ask for his wife. Asengaki te ke Eli atikela ye mwasi na ye. He chose the anointing Élisée aponaki onction. because he knew the greatest thing that he could get from Elijah was his anointing. Ayebaki ete eloko ya munene to ya motuya makasi oyo akokaki kozwa epai Eli ezalaki onction na ye. Many people today do not realize that the source of all their blessings is the Holy Spirit. Batu mingi basosolaka te ke source ya kozwa makambo ya munene na bomoi na yo ezali kozwa nde molimo mosantu. Amen. Amen. And this man Elisha is the best example of someone who chose the anointing. Élisée azali exemple ya malamu oyo ezotalisa mutu oyo aponi onction. I want you to also be like Elisha. Nazali na posa ete biso nyonso tozala lokola ba Élisée na pokwa lelo. Bato bakopona onction olia makambo mususu. If Pastor Eric asks you, "What must I do for you?" Soki neti pasteur Eric a posé aux questions lelo eloko nini nakoki kosala mpo na yo. Don't ask for his cell phone. Kotenga telefone na ye te iPhone 9. Don't ask for his car. Kosenga mutuka na ye te. Don't ask for his wife. Kosenga pe mama Viviane te. Ask Amen. him for his anointing. Senga nde ozwa onction na ye. Amen. Now, the man of God cannot just give anointing like he wants to. Pardon? The man of God can't just give anointing. I can't say, "I want you to have my anointing." It doesn't work like that. Mosali na Nzambe akoki kaka kopesa yo onction na ye boye te. Esalamaka bongo te. Kena décider boye zwa onction. God chooses whom will be anointed. Nzambe nde aponaka bato esengeli bazwa onction. Amen. Amen. But there is a road that leads to this anointing. Donc ezali na nzela oyo ememaka bato ntina esika oyo akoki kozwa I onction. want you to go on that road tonight. Nalingi ete ozwa nzela wana na pokwa lelo. Amen. Hallelujah. Amen. The best example in the Bible is Elisha. Meilleur exemple oyo ezali na Bible ezali Élisée ndenge asengaki onction. He was even more anointed than his own father. Élisée azwaki kutu double ya onction ya Eli, papa na ye. Amen. Amen. He did not just ask for the anointing, he received the anointing. Élisée asengaki kaka onction te mais azwaki pe onction. And when he received the anointing, he also used the anointing. Pe tango azwaki onction asalelaki onction wana. And he didn't just have a pastor, he received his pastor as a father. Pardon? His pastor was not just a pastor to him, but became a father to him. Pasteur na ye to papa na ye molimo Eli azalaki kaka lokola pasteur na ye te makomaki neti papa na ye ya momoto. He is also the best example of someone who served his pastor until he received the anointing. Ezali pe exemple ya malamu ya mutu azali kosalela papa na ye to pasteur na ye ti aye kozwa onction oyo ya papa na ye. Some people get tired of serving, Batu mususu balembaka kosalela batu. and just when they're about to get something, they leave. Pe tangu kaka olingaki kozwa quelque chose epa mutu wana olembi pe orate yango. It's a big mistake. Eza erreur ya makasi oyo esengeli We kosala must te. learn the example of Elisha. Totala exemple ya Élisée. He served until he received the anointing. Azalaki kosalela Eli tango nyonso ti ayaki ozwa onction epa Eli. Hallelujah. Amen. Now, there's a scripture in the Bible that Ezali- tells us what road we must take. Ezali na passage moko na Bible oyo ezali kotalisa biso
nzela oyo esengeli toleka mpona kozwa onction. And if you go on that road, Mpe soki okei na nzela wana you will change okobongwama, from an ordinary Christian okolongwa niveau ya chrétien ordinaire to a very famous, powerful man and woman of God. mpe okokomba moto ya nguya mpe mosali ya nzambe ya monene. Amen. Hallelujah. Amen. 1 Kings chapter 19 verse 19. 1 Roi To chapitre 21. 19. 1 Ah. Kings chapter 19. 1 Kings chapter 19 verse 19 to 21. Three scriptures. 1 Roi 19 verset 19 Three scriptures. à 21. Can he read it rather just in French, then it saves me time? 1 Yeah. Roi chapitre 19 1 Kings 19 verse 19 to verset 21. 19 à 21. Read it for them, my brother. Nazotanga yango, 1 Roi chapitre 19 verset 19 à 21. Élie partit de là et il trouva Élisée, fils de Shaphat, qui labourait. Il y avait devant lui 12 paires de bœufs et il était avec la 12e. Élie s'approcha de lui et il jeta sur lui son manteau. Élisée, quittant ses bœufs, courut après Élie et dit: Laisse-moi embrasser mon père et ma mère et je te suivrai. Élie lui répondit: Va et reviens, car pense à ce que je t'ai fait. Après s'être éloigné d'Élie, il revint prendre une paire de bœufs qu'il offrit en sacrifice avec l'attelage des bœufs. Il fit cuire la chair et la donna à manger au peuple. Puis il se leva, suivit Élie et fut à son service. Amen. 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 Let us all join Elisha on the road to the anointing tonight. Yango wana nzela ya Élisée pona kozwa onction. Yango na partager na bino na pokwa lelo. If you walk on a certain road, you will come to the same place. Soki ozali kotambola na nzela songolo ekomema yo na esika moko pe songolo. Listen to me. Roads do not lead to different places. If you follow the road, you will come to the same place. Nzela ememaka jamais mutu na esika mususu ke esika o nzela wana ekosuka. And this is the road that Elisha took. Pezali na nzela oyo Élisée azwaki o ememaki etina kozwa onction ya Eli. Number one, Ya liboso, he accepted the call of God with excitement. Élisée andimaki appel ya Nzambe na empressement mingi. In 1 Kings 19:20, the Bible says he left his oxen and he ran after Elijah. Bible elobi ete atikaki makambo nyonso azalaki kosala pe alandi Élisée pona ko Eli pona kosalela ye. What did he do? He ran after Elijah. Akimaki, il se leva et suivit Eli. Amen. Amen. It is important for you to accept the call of God. Ezali na motuya makasi ete ondima appel ya Nzambe na bomoi na Because yo. God is calling many people, Po ete Nzambe abengaka bato ebele, but not all accept the call of God. me bato nyonso te bandimaka appel ya Nzambe. People make excuses. Bato mingi bapesaka ba excuse. They give their lives to other things. Bapesaka bomoi na bango na kosala makambo mosusu. Their jobs, their children, their pursuit of money. Balobaka ba excuse ebele, mosala, bana, to kosala ba affaire. They are good Christians. They are good Christians. They Ezali na come ba to church. chrétien mosusu ya malamu bayaka na église. But Mais they don't run after the call of God. baza ba chrétien malamu na église mais bakimaka mbangu te mpona They korépondre na appel ya ignore Nzambe. the call of God. Baignoraka appel ya Nzambe. They sit in church on a Sunday nicely and people say, good Christian, good Christian. Eza na bato mingi bayaka na église ba dimanche mais basepelaka kozala ba chrétien malamu. But Elisha did not just sit quietly. He ran after the man of God. Élisée ye atikalaki kaka calme te na position azalaki nango mais atelemaki mpe alandaki Eli. God is looking for people who are excited about his call. Nzambe azoluka bato bazali vraiment na empressement to na esengo ya korépondre na appel na ye. God is looking for people that
are eager to run after the work of God. Nzambe azoluka bato bazali komipesa pe bazolanda mbang na lombangu mpona korépondre na appel na ye. May you eagerly respond to the call of God on your Tika life. ete o répondre na appel ya Nzambe a partir ya lelo. Amen. Hallelujah. Amen. Number 2, Ya mibale, Elisha was a fighting man. Élisée azalaki mutu moko ya makasi oyo ayebaki kobunda. In verse 17 of 1 Kings 19, 1 Roi 19 na verset 17. it says, and him that escapes from the sword of Jehu, Bible. Elisha will kill. Il arriva que celui qui échappera à l'épée de Hazaël, Jéhu le fit mourir. Et celui qui échappera à l'épée de Jéhu, Élisée le fera mourir. If you want the anointing, you're going to have to fight many battles. Soki olingi kozwa onction esengeli ozala mutu ya bitumba oyo kobunda bitumba ebele. Amen. Amen. Elisha was someone who could fight with the sword. Élisée azalaki mutu ayebaki kobunda na épée. Much of your fighting will be in your mind. Makambo mingi oyo etali bitumba to mayele no ya bitumba ezalaka na mutu. The devil does not want you to get the anointing. Satan aza na tina na besoin te ke yo ozwa onction. You will have to fight many temptations, Yango akotiela yo batentation ebele, many ideas, baide ebele ya mabe, imaginations, baimagination, and things that take you away from the will of God. makambo ebele oyo ekomema yo musika na nzela ya Nzambe. I've seen in my life many people who had the call of God, but they did not get the anointing. Namona bato ebele na bomoi na ngai oyo bazalaki na appel ya Nzambe me batikala kozwa onction te. Because they were not prepared to fight with the sword. Po bamibongisaki te ya kobunda. Are you listening? Est-ce que bozolanda nga? Are you listening? Bozolanda? Imaginations. Imagination. Young man, you can have the power, you can have the call, but when a nice lady comes past you, your mind is starting to think in another direction. Ezali na bato bakoka kozwa onction, bakoka kozwa nguya, me na makanisi na bango ezomema bango na banzela mususu ya mabe. You're going to have to fight with the sword. Esengeli ete oyeba kobunda na epée. The Bible says we must cast down imaginations. Cast it down, imaginations, cast down thoughts. Bible elobi esengeli obuka makanisi ya pamba pamba. In Ephesians it says we must take the thought captive and throw it down. Say, no, I don't want to think like this. Esengeli ete obuka makanisi mususu pe okweyisa ngo na se. Are you listening to me? Tozolanda nga? Your mind might say, you don't agree with your pastor now. Some of these thoughts you must cast down in the name of Jesus. Makanisi na yo ekoki kotalisa yo makambo mususu ya mabe même concernant mobateli mais esengeli olongola yango pe oluka nzela na yo ya kozwa onction. Amen. Amen. Until your very last day, there will be people, events, and circumstances that will present themselves to you to prevent you from getting the anointing. Na nzela na yo okokutanaka toujours na batu oyo bakobanda kotalisa yo ba projet to ba makambo mususu oyo ekomema yo musika na nzela ya appel ya Nzambe. Even devils will come to you and present themselves as angels. Pe Satan na pa koyela yo to ba démon bakoya na nzela na yo pe bamilakisi lokola ba ange ya And Nzambe. sometimes the real angel come and you will think it's a devil. Des fois ezalaka na ba ange oyo babimilaka biso me tokanisaka eza ba démon. You will have a lot of confusion in your mind. Confusion ezali mingi na kati ya mutu na biso. But you must fight with the sword. Esengeli kobungisa ba confusion wana nyonso. If you are not prepared to fight, you cannot have the anointing. Soko mi bongisi te na kobunda okoki kozwa pe onction te. Amen. Amen. The Apostle Paul was fighting all his life. All his life. Apôtre Paul azalaki kobunda bomoi na ye mobimba. And when he was dying, he said, I have fought the good fight. Pe tango azalaki kokufa alobi j'ai combattu le bon combat. Every time you want to step higher, Pardon? wait, I'll explain it to them now. You see, your Christian life, you can go higher and higher and higher.
bomoi na yo en tant que mwana nzambe ezali na possibilité ya kokendaka toujours likolo pe likolo. You can start with little anointing, little anointing. Ato bandi kaka na onction ya mukie. And then the Lord wants to give you more. Mais nzambe azali anaposa ya kopesa yo toujours ebele ya kobakiselaka yo. You come higher. Obandi komata. But here on this level, Ezali na ti escalier obandaki na marche ya se. come 1, 2, 3, 4, 5. Bino 1, 4, 2, 5 3, personnes. 1, 5 2, personnes 3, 4, boya. 5. Stand. Moko amata na chaque marche. Next Moko na one. se, mususu alandi marche elandi, ainsi de suite. Or stand there that the people can see. Mususu On the troisième next marche. level, Mususu azwi troisième first marche. level, next level, next level, next level, next level. Quickly, Moko quickly. atikala awa, moko atikala na se, mususu awa, mususu na quatrième. You stand there. You stand there. You stand Lam. there. Face me. Look at me. Look at me. Botalanga, botalanga. Look at me. Aha. Are you here? Ozolanda, School teacher. School teacher. nga naza enseignant, professeur. Listen. God gives me anointing. Nzambe apesa nga God wants onction. to take me up. Onction ematisi nga na niveau oyo. Many thoughts in my mind, many problems. He's Mais the problem. He's makambo fighting, mingi na mutu na ngai ba problème. Donc ye azo représenter ba problème. fighting. I take my sword. I kill him. ba I kill problème him. wana na bomi problème. I go to the next Nzambe level. amatinga na niveau mususu. God is lifting me up. Nzambe amatisi na niveau mususu. Every time I come higher, Chaque fois ata fighting. bakomba pe nazokutana nango. Pa fight. mususu na bundisi. If you don't have a sword, you cannot have anointing. Ki ozali na epasoni I must te kill okoki this kozwa devil. onction te. Ti okoboma ba problème to biloko Finish with ebundisa my yo ndo sword. kozwa onction. Are you listening? Ozolanda And the Lord lifts me higher now. nzambe amatisi nga lisusu niveau mosusu. I have more power. Nazwi lisusu nguya Another makasi. devil. Pe problème mosusu iso eye. On every level, there will be a devil. Na chaque niveau bademo bazali oyo bakobundisa yo. Many problems will come. Ba problème ebele koya. Temptation. You know what is temptation? Tentation ekoya. Many young men, they make a mistake on their journey to the anointing. Ba jeune bilenge bele basalaka erreur na nzela na bango ya kozwa onction. They can't win the battle. Bakoki kokende na niveau ya likolo te. Nice lady comes past. Nice lady. Tango basi ya kitoko bazoleka liboso na ye. Mademoiselle. Huh? And the devil is fighting. He's fighting in my mind. Fight. Demo nazo bundisa yo. Soko longi I tentation to beat the koi. devil. Mais au longi I go to the tentation. next level. Omati na niveau mususu. Another devil. Demo And mususu I ya beat bundisi yo. him. Eventually, I come to the Omati top. omati na niveau ya The likolo. final devil. I must fight. Devil, fight. You are too weak. Obundisi And I- susu demo ya suka. Ndo And I longi. reach the top. I have power. Onction okomi na niveau ya likolo su omobimba. My friends, let me tell you something. Bandeko boye tikanga na yebisa bino. Some of these devils will be family members. Bademo mususu bakozala bandeko na yo na ndako bato ya famille na yo. Are you listening to Ozolanda us? nga? Some of them will be friends. Bademo Friends. mususu ekozala bakamarade na yo, bapire master na yo. Pastor Eric, I lost many friends in ministry. Pasteur Eric na nabungisa bakamarade ebele na ministère. You want to follow Bishop Dag? Okabisa eza lukuta. You will have to fight with the sword Esengeli obunda na epée to catch the anointing. po ete ozwa onction. Because it is what Elisha did. Ezali oyo He Élisée asalaki. ran after the man. Akimaki alandi Eli pe And he asaleli. was always walking with a sword. Pe azalaki kaka na epée na ye koluka place bitumba eza. Actually, very few people catch the anointing. Na mikolo oyo eza kaka na bato mokie oyo bazwaka onction. It's very sad. Eza mawa. God needs many people to help to work for him, but many few can come this road up to the anointing. Nzambe azali na posa ete bato ebele baya na musala na ye, mais ezali kaka na mokie nde oyo bamataka baniveau wana nyonso ti bakozwa onction. Because they are too weak. Po ete bazali na bolembu, They don't have a soul. bazali na epée te mpo na kobundisa baattaque, bademo.
The devil can come in your friends. bademo bakoma kutu bamaster na yo. The devil can come in your wife also. Demo kutu akoma mwasi na yo na ndako. Say Na amen. nzela mwasi na yo. Do they understand? Demo koya na nzela mwasi na yo na ndako. I- To na nzela camarade na yo pa And kwa isi yo. if you are a woman, the devil can come in your husband. Soko zali mwasi, demo koya na nzela ya mobali na yo. And if you're not prepared to fight, Pe soko mi bongisaki te ozali na epete pona kobunda, you won't have anointing. okozwa pe onction te. Say hallelujah. Loba haleluya. Praise the name Loba of the Lord haleluya Jesus. kembo na nzambe. Number 3, Ya misatu. you must be a plowing man. Eh? You must be a plowing man. Elisha was plowing with Osengeli oxen. ozala muto ayebi kosala musala kotravaye mabele. Elisa azalaki muto azalaki kosala mabele. 1 Kings 19:19, the Bible says, 1 roi he 19. found Elisha the son of Shaphat who was plowing with 12 yoke of oxen. Alobi 1:19 qu'il trouva Élisée fils de Shaphat qui labourait. Azalaki laboureur. What does Kosala plowing? mabele. What does plowing mean? Plowing means you must work hard. Kolabourer to kosala musala mabele ngolakisa ke faut koyeba kosala musala ya makasi. Lazy people cannot get the anointing. Batu oyo ya bolembu bakoki kozwa onction te. Il faut kozala Are you mutu ya kosala listening? makasi. Soko ozali mutu ya bolembu okotikala kozwa onction te. Il faut kozala mutu ya koyeba musala makasi. He Amen. was a plowing man. Po ete laboureur to mutu a travers He mabele. was working hard with 12 oxen and the Mutu plow. asalaka bilanga a travers makasi ata na samoi. The ministry is not for lazy pastors. Ministère ezali mpona bapasteur oyo babolembu te. You must be hard working. Esengeli ozala mutu ya musala makasi. Early in the morning, Kolamuka tongo makasi. late in the night, Pe kolala pokwa. running here, Okei kote boye. running there, Okei lisu kote oyo. not sleeping. Kaka te mutu alalaka ntango nyonso. No. You cannot get anointing. Okozwa jamais onction na nzela wana. You must be a plowing man. Esengeli ozala mutu ayebi kosala bilanga oyo atravers makasi. Hallelujah. Amen. It's hard work. Koyeba musala makasi. Lazy young men will not become great men of God. Bilenge oyo bazali kaka na bolembu bakokotikala kokoma jamais basali ya nzambe ya minene. Because the ministry is hard work. Po este ministère esengaka koyeba musala makasi. Amen. Amen. People don't know what ministry is about. They think ministry is easy. Batu mingi bakanisaka ete ministère ezala nango biloko ya pete. No. Ministry is very No. hard work. Ministère esengaka bato bayebi musala makasi. Hallelujah. Amen. Number 4. Ya minei, Are you still with me? ozolandaka kaka to botikali. Number 1, you must run after the anointing. Ya liboso tolobaki fo koyeba kotelema pe kolanda mutu oyo azali na onction. You must run after your calling. Esengeli pe otelema olanda appel na yo oyo nzambe apesi yo. Now that Pastor Chris has told you you are called, Soki neti pasteur Eric ayebisi yo kende, you must be excited about it. esengeli ozala vraiment na encouragement to na posa makasi ya kokende na lombangu. You must be eager about it. Esengeli oyeba koyoka pe obéir na lombangu. Number 2, I said you must have a sword in your hand. Ya mibale na lobi esengeli koyeba kozala na epée mpona Because kobunda. you will have to fight many battles. Po ete kozala na bitumba ebele na nzela na yo contre bademo. Hallelujah. Amen. Number 3, you must be a hard-working man. A Ya plowing misatu man. tolobi esengeli ozala mutu ayebi musala makasi lokola Elisa azalaki laboureur mutu asala bilanga. Number 4, you must understand what it means when the mantle is going to be thrown on you. You must understand what it means when a mantle falls on you. Esengeli ya mine esengeli oyeba kososola eloko nini geste wana ya kobwaka manto likolo na yo elingo lakisa. Po Eli abwakelaki Elise manto. Esengeli Because- ozala na mayele ya kososola eloko nini elingo lakisa. Because you will start to see changes in your life. Batu mususu bakobanda komona changement na bomoi na bango. The things you used to desire and like, you don't like it anymore. Biloko mususu ozalaki nango posa ozolinga yango lisusu te. Then you mustn't be confused. Me kokoma neti na confusion.
Elisha was not confused. Mais Élisée y azalaki na confusion wana te. Elisha was not confused when the mantle, when Elijah passed by, he took his mantle, put it on him. Élisée y azalaki na confusion te. Tango Élie abwakeli ye manteau azwaki yango mbala moko adati. He did not say to him, why are you giving me this mantle? Atunaki Élie te pona nini ozobwakela ngai elamba na yo. I'm not getting cold. Alobi naza na malili te opianga elamba lopwana. I have enough clothes. Naza na bilamba na nga nalati na besoin bilamba na No, nga. no, no, no. He knew that this is the call of God. Asosolaki mbala moko ete le fait babwakelaki ye manteau ezalaki appel ya Nzambe. He could sense inside of him that the things he used to like, he don't like it anymore. Akokaki kosanti kati na ye ke biloko mosusu azalaki kolinga azolinga ngo lisusu te. He could sense inside of him he liked to come to church now. Akokaki kososola neti ke ava azalaki na posa koyaka na lingomba. He loved to listen to the word of God now. Esengeli ayaka mbangu mpona koyoka liloba ya Nzambe. And he knew that something has started to happen in his life. Pe ayebaki ke eloko moko ekokokisama na bomoi na ye. On the road to the anointing, Na nzela na oyo ya kozwa onction, some things will start to change in your life. ekozala na makambo ekobanda kobongwama na bomoi na yo. Do you know big men like you and like me, big men, Oyebi bato ya minene lokola ngai na yo, when the anointing comes on you, ntango onction eyaka likolo na bango, you can cry like a baby. okobanda kolela lokola mwana moke. But you say, I'm strong, Pastor, I'm strong, I don't cry. Me oyo komi moloba me nga nazala moto ya makasi lolenge nini nakobanda kolela liboso ya bato. But you will know Me okoyeba okososola this is the anointing that ke has oyo come on ezali me. onction nde moto ezosala makambo na bomoi na nga. When a strong man Pe starts ata to moto ya cry, makasi akoyebanda kolela na miso ya bato. it's one of the signs of the anointing. Ezali moko ya basigne mpona koreconnaitre kozwi onction. In my meetings, Na bareunion na ngai people cry. eza na bato balelaka. In my meetings, Na bareunion na nga people cry. eza na bato balelaka. They are not sad. Baza na mawa te. Eza It's te the baza na Holy mawa. Ghost. Me ezali molimo mosantu nde moto azali kosimba bango. He will touch your heart. Akosimba motema na yo It will make your heart soft. mpo kosentir ondire eloko moko eleki na motema na yo. And you will see tears start to flow from your Pe eyes. omoni mai ya miso ekomobima na yo na miso. Tonight it will happen to you here. Tonight it will happen to you right here. Ekoyela mutu moko na poko ya lelo. Yo mpo kolela lelo na poko ya lelo. Don't be strong. You see, you must understand when the Holy Spirit is working. Kolika kobima pomba te liboso ya Nzambe mitika ete molimo mosantu esala kati na bomoi na yo. Don't say, no, I'm a strong man. Koloba te nga naza No, makasi. no. You don't understand the anointing. Ozososola nanu te. That's why when I preach, I like music. Yango nga nalingaka Soft ntango na music. oteya mwa miziki ya se ebeta. When I preach, my keyboard players, they're not here, but they always play soft music in the background. Ngai ntango nateyaka eke mwa miziki ya se ezobeta esalaka ke molimo mosantu asala malamu na kati na bomoi na nga. Amen? Amen. Are you still here? Ozolanda kaka? I said to the Lord, this English French thing, I don't know if it can work. And the Lord said to me, there's one word that is the same in every language. Naza oyebisa Nzambe le fait ke akoteya boye bazotraduire mpo na ngai ezosala nga bien te. Nzambe apianga bamo oyo na ezala na anglais ezala na français to lingala ekoleka malamu. What is that word? Boyebi mo yango eza nini? Eza na mo moko oyo ezala lolenge moko na balangue nyonso. Boyebi mo- Hallelujah. eza alleluya. Hallelujah. Alleluya eza Say ndenge moko na balangue hallelujah. nyonso. Boloba alleluya. Now play softly. Bino Hallelujah. bobeta nzembo Hallelujah. You know that one? Jouez Hallelujah. Alléluia. Sound man. Bobeta ngo na se. I'm still preaching. Are you here? Ozolanda kaka nazoteya kaka. You know, Pastor Eric, let me tell you something. Pasteur Eric nayebisa yo. You know, I met Benny Hinn. Yeah. Benny Hinn is one of my superstars. And it's because of Bishop Dag I sat next to Benny Hinn. And there was a conversation around the table. And I also had a chance to ask him something.
Are you interpreting? They don't understand. The keyboard. Oh, no, you must get. I want to teach you something about music and the anointing. Do you understand? Music flows with the anointing. Say to them what I'm saying. L'onction tombe avec la musique. Yeah. You see, when Elijah was called to prophesy, he said, first bring me a minstrel, a singer. He said, I can't just prophesy. Bring me a singer. And let her first sing. Then I will prophesy. When I preach, when I'm on stage, my keyboard man is always play. Got the right music. Now I was asked Benny Hinn this question. I asked Benny Hinn the question. I met Benny Hinn in 2012. 2012. They know Benny Hinn? Est-ce que vous avez Benny Hinn? I sat here, he sat there. I asked him, I said, Pastor Benny, why is it when people move, you always say, don't move. Don't move. Have you noticed? And before I was finished asking the question, he spoke to me loud. He says, destruction destroys the anointing. I repeat, distraction destroys the anointing. So, Mr. Keyboard Man, lift your music a little bit. Yeah. Slightly softer. Beautiful, beautiful. As I'm speaking now, you will feel the Holy Spirit come on you. Yes. Open your heart. Open your heart. I am an anointed man. As he plays, you will feel the Holy Ghost come on you. You will start to cry. Don't think it is strange. It's the sweet Holy Spirit. It comes like a dove. It touches your heart. If you are hard, you can't come in. He wants you to be soft. Hallelujah. Hallelujah. Gently, just gently like that. Beautiful. You must understand when the mantle is being put on you. Small things will start to change. When I leave here, some of you will feel something start to change in your life. It is a mantle that I am leaving on you. Do not be confused. He lost interest in his oxen. You will lose interest in some things. He didn't want his plowing business anymore. He left it behind. Because he knew the mantle is now on him. His eyes were lifted to something
You will get a desire to serve God okozwa posa ya kobanda kosalela nzambe and to live for Him. mpe okotika makambo nyonso ozala kosala liboso. Nothing can attract your attention anymore. ezali na makambo ya pamba te okobanda lisusu koatire attention na yo. No money, o te mbongo, nalanda mbongo, no job. o nalanda musala. You want the presence of God. okobanda kozalaka na posa ya présence bozalisami ya nzambe. You say, take the world, but give me Jesus. okoloba bozwa na bino nyonso ya mokili me bopesa ngai Yesu. You see, Pastor Eric, anointing Pasteur Eric, onction is not showmanship. ezali Anointing is not showmanship. Showmanship like, it's not a Ezali circus. eloko moko te ya Anointing is not mwenche. a circus. Did you say it right? It's not a circus. It's not how quick, how ezali te powerful. eloko moko No. ya pamba. Stand. telema So, stand. eza te na likambo oyo bato batelemi ozokweyisa bato yango wana te onction. You don't have to do all these things. ozali na ntina ya It's kosala part makambo of wana it. nyonso It's te. part of it. ekoki mpe kozala parti ya onction me ozali na besoin ya koluka nde makambo wana te. But true anointing, onction oyo ya solo I can stand far from you, nakoki kozala mosika na yo and the Holy Spirit will come to you. mpe saint esprit ndenge okende ti esika oyo ozali. I can walk past you, nakoki kaka kozala na otambola pembeni na yo and you will feel the breeze. mpe okosentir odire mopepe moko ezoleka pembeni na yo. That's why the Bible says the Spirit is like a dove. yango bible elobaka ke molimo mosantu azali lokola kolombe ndeke. A dove is gentle. ndeke wana azalaka na ye gentil, azala na brutalité te, na douceur. A dove is not like a crow. You know, a azali crow, lokola corbeau te, kombe. if you azalaka throw, gentil. if you throw a stone at a dove, soko bambi colombe libanga pigeon, even if you miss the dove, ata orate ye eleki pembeni the dove will fly away. akopumbwa akokende. So is the Spirit. molimo mosantu mpe ezalaka bongo, It's gentle. ayaka gentiment, It's not wild. ayaka na brutalité te, aza sauvage te. Elijah was in the cave. He said, I thought God was in the thunderstorm. Élisée, which prophet? Elijah was in the cave and there came an earthquake. Eli azalaki na kati ya cave, kanisaki nzambe azalaki kati na tremblement de terre. He said, I thought God was in the earthquake. Abina kanisaki nzambe azalaki kati na tremblement de terre. But the Bible said God was not in the Pe earthquake. Bible elobi ete nzambe azalaki kati na tremblement de terre te. Then there came a wind blowing, Pe fire. pepe ya makasi eyaki na moto. He thought God was in the fire. Pe akanisaki nzambe azalaki kati na moto. The Bible says God was not in the Pe fire. Bible elobi ete nzambe azalaki kati na moto te. Then there came a still small voice. Pe mwa voix moko ya mokie eye. And the Bible says God was in the Pe Bible elobi nzambe azalaki kaka na mwa voix na mokie. Are you listening to me? Est-ce que bozolanda nga? So when you come into the presence of God, Ntango ozoya na bozalisami ya nzambe, just open yourself. mifungola kaka, mikaba na bozalisami na ye, Open yourself. mifungola. He wants to touch you. Nzambe aza na posa kosimba yo, And tonight he's going to touch pe you. na pokwa lelo nzambe akosimba yo. I give you the other keys. I'm almost finished. Nalingi napesa yo sekele mususu, nalingi nasilisa. Elijah had to kill his oxen. Élisée atikaki babe oyo azalaki na That's key number 5. Key number cinquième 5. clé, cinquième point, to ya On the road to the na anointing, nzela ya kozwa onction, you must kill your oxen. esengeli o sacrifier
koyeba kosakrifie ba You must kill your oxen. esengeli oboma. Are you ba bœuf na listening? yo, banyama na yo. Ozolanda nga? The Bible says he turned back and he took his oxen and he slew them. Verse Bible dit- 21. Oui. Verset 21, la Bible dit, après s'être éloigné d'Élie, il revint prendre une paire de bœufs qu'il offrit en sacrifice. And he boiled their flesh with the instruments of the oxen. Il fit cuire leur chair et leur donna à manger au peuple. And he gave unto the people. Il donna à manger au peuple. Little bit softer. Jouez un peu plus bas. And they ate his oxen. Et ils ont mangé. Every one of you here tonight, Mutu moko na pokwa lelo, you have something valuable. ozali na eloko moko ya mutuya. But when God calls you, Me ntango nzambe akobenga yo, sometimes you must sacrifice what you have. ntango mosusu ekesenga osakrifie oyo ya mutuya oza nango. And you must follow the call of God. Mpe olanda appel ya nzambe. The call of God has a price. Appel ya nzambe eza na prix. No man will receive the anointing without paying a high price. Mutu moko te azwaka onction sans que afuta prix na yango. Prix yango ezalaka likolo. Do you know Catherine Kuhlman? Boyebi Catherine Kuhlman? Do you know Catherine Kuhlman? Est-ce que boyebi Catherine Kuhlman? She was a very powerful, anointed woman of God. Azalaki mwasi moko azalaki na onction makasi. If you look at her videos, Soko tali ba video na ye, she will always tell you azalaki tango nyonso koloba the anointing that she has, ke onction o azalaki na yango it came at a very high price. yaka na nzela moko ya ba exercice ebele. She was in love with a young man. Azalaki kolinga elenge moko ya mobali. She actually married this man, Abalaki ye pe, but the man was a divorced man. mais mobali yango azalaka déjà divorcé. And the Lord spoke to her Pe nzambe ayebisaki ye, and said she must leave this man nzambe ayebisaki ye esengeli otika mobali and wana go into the ministry. pe okota na kati ya ministère. You will always hear Catherine Kuhlman say, Okoyoka toujours Catherine Kuhlman soko landi ba video ne kazala koloba. it was very hard to leave this man Ezalaka pasi mingi pona ye kotika mobali wana. because she loved him so much. Po alingaka ye makasi. But for the anointing, Mais onction she had to pay a price. esengaki ye afuta prix wana ya kotika mobali wana. She will tell you, Akoyebisa yo, I can take you to the place. nakoki komema yo na esika moko, I can take you to the exact spot nakoki komema yo na niveau moko where Catherine Kuhlman died. oyo esika oyo Catherine Kuhlman akufaki. Because she said she was walking in the street under a lamppost Bike azalaki kotambola na nzela pe ezalaki na mwinda when she made up her mind that day. pe asosolaki na mokolo wana. She was going to say goodbye to her husband. Pe ayebisaki mobali na ye au revoir. Azalaki kotambola na nzela amoni pano bakoma stop. Because it was not Pe the will, asosoli ke esengelaki pe asukisa. it was not the will of God for her life. Ezalaki volonté ya nzambe te ke a continuer na mobali wana. If you want to travel this road to the anointing, Soko lingi otambola na nzela wana ya kozwa onction, you will pay a price. okofuta prix. Are you prepared to say goodbye to some things? Est-ce que omibongisi ya kokufa pona eloko moko? Can you kill your oxen? Est-ce que ozali omibongisi déjà oza prêt ya koboma biloko ya mutuya oza nango? Or do you want everything to stay the same? Po lingi makambo to oyo oza na posa ke makambo nyonso etikalaka lolenge ezalaki. No, my friends. Moninga bongo te. You will have to kill your oxen Esengeli oboma babe na yo lokola Elisa if you salaki. want to get the anointing Soko lingi ozwa onction that is on Elijah. lokola Élysée. Are you listening to me? Ozola nanga? I'm giving you the secrets of the road to the anointing. Nazopesa yo basekele ya nzela pona ozwa onction. You must kill your oxen. Esengeli oboma
banyama na yo. Number 6, Numéro 6, try to keep the children a little quiet if you can. Number 6, numéro 6, leave your family. tika famille na yo. All these things I'm showing you is what Elisha had to do to get the anointing from Elijah. Makambo nyonso oyo nazali kopesa bino na poko lelo ezali makambo Elisa asalaki po ete azwa double portion ya onction Eli. Are you following me? Bozolanda nga? The Bible says in verse 20, Bible elobi na verset 20, he said, I pray thee, let me go kiss my father and my mother, and I will come and I will follow you. Verse 20. na verset 20, Élisée quittant ses bœufs courut après Élie et dit, laisse-moi embrasser mon père et ma mère et je te suivrai. The call of God oftentimes involves separation from your family. Mingi mingi appel ya Nzambe ememaka pe séparation na famille. Your family will have to pay a price if the call of God is on your life. Famille na yo pe sengeli bayeba kofuta prix soki ozwa appel ya Nzambe. Many of my friends who wanted to follow God in the ministry, Mingi ya baninga na ngai o baninga kolanda Nzambe pona kozwa onction na kati ya ministère. they kept saying to me, Pastor Chris, Bazala koyebisa nga tango nyonso Pasteur Chris, I will follow God, but I first want to look after my family. nalingi nalanda Nzambe mais il faut na kipe na nu famille na ngai. I first want to make sure my children are in school. Nazali na posa ko s'assurer quand même que bana na ngai bazotanga. I must pay the school fees, so I have to do this job. Esengeli na silisa nanu ko kipe makambo nyonso etali kelasi ya bana na nga. This job is on Sunday, Saturday, whole day, whole week. Et puis ezali pe na musala o nazo sala o ko permettre na futa ba kelasi wana pe musala na ezo zonga tangu nyonso na poso. But Jesus said, Mais Yesu alobaki, if any man comes to me soki mutu alinga landanga and hate not his father, eke ayini papa na ete, his mother, mama na ete, his wife, mwasi na ye, his children, bana na ye, his brothers, ndeko na ye, his sisters, ndeko na ya mwasi, even his own life, ata kobomoi na ye moko, he soki cannot be ayini my yango te, disciple. seka koki kozala disciple na ngai te. And whosoever does not bear his cross E mutu oyo akomema ekulusu na ye te, and come after me, pe aya kolanda ngai, you cannot be my disciple. okoki kozala disciple na ngai te. So when the anointing is on your life, your family will pay a price. Soki onction ezali likolo ya bomoi na yo, famille na yo esengeli pe bafuta prix. And although the cost of ministry is very high, Atako prix wana ekoki kozala likolo mpona kokota na ministère, the cost of disobedience is going to be higher. yeba ke coût ya désobéissance na yo ekozala makasi koleka. Soki oyo ezosenga yo osala po okota na ministère ozomona yango ebele, yeba ke prix oyo kofuta na désobéissance na yo kokota na ministère te ekozala makasi koleka. In my life, I had to say goodbye to my brothers and sisters. Ngai na bomoi na nga na pesa bayo na bandeko na nga basi pe mibali. Even my father. Atako papa na ngai. Yes, I'm telling you the truth. Nazoyebisa bino vérité. For the anointing that I was chasing Na after. tina ya onction nazala kolanda. My brothers came up against me. Bandeko na ngai batelemelaki ngai. They spread bad stories about me. Bandi koloba ba histoire ya mabe oyo etalaki bomoi na nga. And they made my father also believe that it is true. Be basalaki ete papa na ngai akanisa ke ba histoire wana ezalaki ya solo, ezalaki Ai. lokuta. They said he's a false preacher. Balobi azali faux pasteur. Hey, Eh, it was not easy. ezalaki facile te. Pastor Eric, to pay the price Kofuta prix wana ezalaka facile of te. losing your family Ko abandonner famille na yo is a hard price to pay. ezali prix ya munene ya kofuta. Are you willing to pay a price? Est-ce que ozali prêt ya Or do you say your family comes first? to yo lobaka ke famille na yo nde yaka liboso ya Family comes first. famille nde yaka liboso No. ya nyonso. You cannot get anointing. Okozwa onction te soki otiaka famille liboso ya nyonso. You will have to stand alone. Ezalaka You esengeli will, ozala yo moko. you will stand alone.
alone, alone, alone. Tikala yo moko, yo moko. It will cost you something. Coûter yo quelque chose. Few people catch the anointing because they don't want to pay the price. Batu mukie kaka nde bazwaka onction po mingi balinga kufuta prix wana te ya ba séparation. May you pay the price to catch the Mais tika anointing. ete yo zwa ngolu ya kufuta prix wana po zwa onction. Amen. And the last key, Pe ya suka numéro 7. you must serve the anointed man. Esengeli osalela muzali na onction. 1 Kings 19 verse 21. 1 Roi 19 verset 21. The Bible says he arose La Bible dit puis il se leva, and he went after Elijah suivit Élie and he ministered unto him. et fut à son service. You must humbly serve in the house of the Lord. Esengeli na komikitisa oyeba kosalela mutu nzambe oyo azali na onction. One day when they were looking for Elisha, Mikolo mususu bazali koluka Élisée, they said of him, he is the one who poured water on the hands of Elijah. bazali kotuna Élisée eza nani, balobi ezali mutu atiaka mai na maboko ya Élisée. The Mutu great- amemelaka Élisée the Eli great- mai. The great apostle Peter, James, and John, they were servants of Jesus. Ba grand apôtre lokola ba Jean, ba Pierre nyonso bazala kosalela Yesu. Joshua was known as the servant of Moses. Josué ayebanaka lokola serviteur ya Moïse. Before you can receive the anointing, you must be a servant. Avant que ozwa onction esengeli ozala nanu mosali. Amen. Serve the man of God in your house. Serve this man of Salela God. moto na nzambe na motema na omobimba. Amen. Many years ago, Pastor Eric, Moi bambule leki I was an assistant to a man of God. nazalaki na assistant moko. Nazalaki assistant ya mosali moko ya nzambe. I did everything for the man of God. Pe nazala kosala nyonso pona ye. I was the last one to leave the church premises. Me. Nazalaki mutu asuka ya kokende na sima ya église. And the people used to say, why do you work so hard for the man of Pe God? batu Why? bazala koloba me yo salelaka ye makasi boye pona nini? You carry his bag, Ozomema sac na ye, you run away, he runs. ozokima mbangu mpona kolanda ye, Are you looking for favors? yango ozoluka ba faveur to nini? But they did not know. Pe me bayebaki te The road to the anointing, ke nzela mpona kozwa onction you must become a servant esengeli okoma serviteur in mosali the house of God. ya mutu na nzambe. Amen. You must humble yourself. Esengeli omikitisa Then God can lift you up. pe nzambe akotombola yo. The anointing is not for proud people. Onction ezali mpona bato ya lolendo te. There's a road you must travel. Ezali na nzela oyo esengeli oleka. You must be eager. You must be excited for this thing. Esengeli ozala vraiment na posa makasi mpona kozwa biloko I wana. gave you 7 keys. Napesi yo basekele The sambo. first key, you must be eager for the call of God. Ya liboso esengeli oyeba korepondre na appel ya nzambe. Number 2, you must have a fight. You must be a fighting man. Ya mibale esengeli ozala mutu abundaka contre bademo na batentation. You must be a plowing man. Na misato esengeli ozala mutu ayebi kosala musala bilanga, kosala Must musala work hard. makasi. Musala makasi. You must understand what the mantle means. Ya mine esengeli koyeba signification ya kozwa manto ya Eli. You must kill your oxen. Esengeli pe oboma biloko ya motuya oza nango. You must leave your family. Esengeli oyeba pe kotika famille na yo ntango mosusu. And you must go serve the man of God. Et puis asuka esengeli osalela mosali moto na nzambe. When we really started to follow Bishop Dag, Ntango na banaki vraiment kolanda Bishop Dag, all my assistant pastors, ba assistant na nga nyonso, ba pasteur assistant, their families deserted them. ba famille na bango Their families left them. ba famille na bango batikaki bango babwakisaki bango.
And their families kept saying to them, why you must serve the man of God? Pe Why? bato ya famille na bango bakoma koyebisa bango mais pourquoi yo faut salela moto ya nzambe wana? When we give party, big party, you don't come. Ntango biso tosalisaka bafeti oyaka te. Always Pastor Chris, Pastor Chris, Yo Pastor kaka Chris. kolandaka Pasteur Chris, Pasteur Chris, Pasteur Chris. They did not know that to catch the anointing, Bayebaki te ke pona kozwa onction it will cost you something. ekokute o quelque chose. Are you ready to be rejected by people? Est-ce que mibongisi ete bato babwakisa yo? You see, you want power. Everybody wants power. Bato nyonso balukaka bazala na pouvoir. You want to say, fall, take it, take Yo it, mutu take it. nyonso alukaka ba take it bato bakwei. Do you know what it costs to get the Mais power? est-ce que oyebi eloko nini esengaka po ozwa pouvoir wana? You must go down a certain road. Esengeli oleka na mwa nzela moko. You must pay a price. Esengeli ofuta But if you prix. can do it, Soki okoki kofuta prix mpe kotambola na nzela wana, if you can do it, soki okoki kosala yango, then the mantle will fall. mpe manto ekokweya, manto ya And the Eli mantle will ekokweya. fall on you. Nde manto ya Eli ekokweya likolo na yo. And on you. Mpe na likolo And na on yo, you. na likolo And na on yo, you. na likolo na And on yo, you. likolo na yo, manto And you ekokweya. will pick up the mantle. Mpe ntango okozwa manto, And your father will be gone. papa na yo akokende lokola Eli akendaki. But when you strike the water, Me ntango yo kozwa manto ekobeta na mai, you will see his power in this mantle. okomona ndenge nini pouvoir ekobimisama kati na manto wana. The same thing that my father did Biloko nyonso oyo papa na ye Eli azala kosala, is what I am doing. Elize mpe akoma ye kosala yango. Po ete ayeba ye kozela temps oyo akozwa manto The same ekweleli. thing. Ba même The chose, same thing. les mêmes choses. Elijah said a double portion. Et qui double portion. Elijah Eli, gave, he helped a widow who had no food. He helped a lady who had no food. Eli ye akendaki na ntango oyo biloko ezalaka te, famine ezalaki na mboka. And Elisha did the same. Mpe Elize avivaki mpe ba même situation. Elijah raised a boy from the dead. Eli asekwisaki mwana moko akufaki. And Elisha did the same. Elize mpe asalaki lolenge moko. All the things you see the men and women of God do, you can also do. If you Makambo can nyonso take the oyo anointing. ozomona mosali na Nzambe azosala, yo mpo okoki kosala yango. You will not Amen. be poor. Amen. You will not be poor. Okozala pauvre te. Amen. Because God will send the ravens to feed you. Po Nzambe akotinda bakorbo baya koliesa yo. Okozala pauvre te. Are you listening? Ozolanda? The raven is a poor bird. Korbo azali ndeke moko ya pauvre. He eats everything. Ye aliaka ne nyonso bilialia. But God will tell the ravens, Nzambe akotinda kaka korbo wana. feed my servant. Akende olesa yo. Feed my servant. Aliesa yo. Amen. I told your pastor yesterday, Nayebisaki pasteur na bino lobi, I left my job natikaki musala na ngai yo naza kosala to serve God. mpona kosalela Nzambe. And the poor lady was giving money to the church. Mwasi oyo ya pauvre, basi ya pauvre bazala kopesa mbongo na église. And I was wondering, where did this poor lady get the money from? Pe nazala mituna me basi oyo ya pauvre oyo bazwaka mbongo wapi po baya kopesa ba offrande. And I told my secretary, ask her, where does she get money? Every month she gives money. Pe na itunaki secrétaire na ngai, lukana no yeba mwasi wana azwaka mbongo wapi oyo ayaka kopesa ntango nyonso. And the Holy Spirit said to me, Pe Saint-Esprit ayebisaki nga, don't ask where the money comes from. kotunaka te esika nini mbongo ezowuta. I have provided the ravens to Ngai feed you. nde napesaka provision po ete balesa yo. Not rich people. Not rich people. Ezali bato ya mbongo ebele te, The poor. me ba pauvre babola. It is a sign of the anointing if the poor people can feed you. Ezali signe ya onction soki bato baza babola bakomi kolesa yo. Amen. He said, Elijah, I will send the ravens to feed you. Atindaki bakorbo po ete balesa Eli. You must desire the anointing. Esengeli ozala na posa ya onction. If you don't want it, you won't get it. You must Nayebi te want soki it. biloko You nde understand? okoluka. Soki ozali na posa nango te ozwa yango te. Esengeli ozala na posa.
ya kozala na onction. I was a young boy, younger than these boys. Nazalaki kaka bajeune Young- lokola young- bino na young- moins kutu âgé ke bino. Younger than I was sitting somewhere there. Nazalaki ovanda bakota nsima kuna nazalaki ku jeune koleka yo. Oh, I desired the anointing. Mais nazalaki na désir pour sa makasi ya onction. I watched videos. I watched TV. Nazalaki kotala télévision, I ba see- vidéo, I see Benny Hinn, nazalaki komona ba Benny Hinn, Jimmy Swaggart, ba Jimmy Swaggart, Reinhard Bonke. ba Renard Bonke. I say, oh Lord, I want that Mpe anointing. nazalaki koyebisa nzambe ngai mpe nalingi nazala na onction lokola bango. But I had to, I had to pay a price. Mais esengelaki nafuta prix. It's not easy, Ezali facile te. but God can anoint you. God can and God Mais will nzambe anoint akoki you kopesa yo onction. Amen. in the name of Jesus. Na kombo na Yesu.